zaka ndako apoto. Me ndako apoto zana kiti ya biente. Na poto zaka na voiture te. Me na Afrika tambo la kana jeep. Na poto zala ndako ne chambe ne malonga te. Me kuna na kishosa tia bakarua bongisa. Akamata geti ya mune na tia na liboso na bozo sa jeep ndake wui. Ya tonga. Me vina ye moko na poto malonga te. Oye mwana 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 na ndako aleta. Leta mwana futa na kikukuma. Siko omi lingina vina yo. Est-ce que mimi ningipe na vina yo? Siko ba papa ebele, basoka ni sa mama soka tikali na bana de mama tikali, ma papa za facilité ko dikke bana yo moko. Soki pon éducation, belenga mwana nga za na prison te. Soki pon éducation. Soki pon éducation. O ba pesa kana bana, nde ba boko la bana. To nde ba sacrifice ka pon na bana, belenga mwana nga za na prison te. Ba témoin bazali ba kopé sa témoignage. Me kozala na Nzambe yango toza ba longi même na ba vie ya bana biso. Parce que moi nanga na prison sona ba likolo balelo, sona tali lelo ba makambe bele bana nga bazokuta nango. Bitumba nanga. Sona tali makambe bana nga bazokuta nango. Kindoki ya famille. Kana na ba mukola zena opesa témoignage. Soki Nzambe te bana nga bazape na bo moite. Soki Nzambe te minga mo pena na bo moite. Me koyeba Nzambe ngo toza toujours na espoir. Toza toujours na sira, toza toujours na liki ya ke Nzambe za capable toujours na kosala. Education na mokilo na mokepe zo tambola. Education bana ba kuta na ba pede. Education ba kuta na ba melidiam. Education bana ba kuta na ba gangisa. Do milimo na milimo ezali banda. Mais yo pe nanda kozo pe sa yo éducation ta ke parents. Siko zo senga deux familles maman na papa ba simbani. Ezo senga siko Nzambe pe siko na kati ya libota na pobo résister na moment o to komi ya bitumba ndenge diable zo pe bisa venir ya bana. Tala bana nyoso ba komi ka na internet. Mwana na zema komi ko bina libu mpolele. Mwana na zema komo na ta kilote pamba pamba. Mwana babele fwa tombo la kaka keno sali sabwe. Mwana fwa kende kozo ni sabwe na sima. Mwana kende kozo. Ozota la niso le diabla zome mabaku babana na mondi moko penda zome misabango libanda. Siko na koluka nyoso wana ego senga mwana kuma ko simba mbongo. Suka na nyofa teka dron. Suka na nyofa kuma kota mabaka mabe. Suka na nyofa kota na banjela mabe. Po mbongo ya musale koko mele mukie. Pona makamba minena zo luka asal. Siko biso baporaso kitozana nuwana tepo na kwenterse daka pona bango. Est-ce que ce biso be bapara tozana te pona ko supporter bango ko solola kada bango ko pesa ka bango ba conseil. Parce que tozana pa wana via bana biso. Ndeko mwasi